Bonjour et bienvenue sur Chancela Tchela News. Mbote na bino bainga soboponi lisusu biso pona kolanda bongo actualité mboka na biso. Alors actualité za kaka politique te ndenge bato ebele bayebeli Fachi asali nini pero lurara fingi Fachi boye na boye, mais il y a beaucoup plus société ozo ko préoccupa ka peuple congolais sans que ba mikondi bazala au courant na ba injustice sous diverses formes. Tokiti lelo na famille moko oyo mama moko ya veuve mobali akufa atikela ye mwa ndako aboko la bana batanga classe afuti sakata ndako ango azwaka mo eloko akolia. Mais malheureusement le quoi papa oyo akufa zaki na bana msu liboso libala na mwasi liboso esila atika bana mibale ou misato. Alors abali mama musu ya sika mikanda ya divorce nyonso ezali na maboko ya mama veuve bisika tozali atokolakisa bino yango na au courant ya émission na biso. Maman a se plaindre uta plus de 10 ans aujourd'hui, des procès en procès, avocat en avocat, des tribunaux à un autre, solution ezoko mwana te. Alors maman linga a profité na au président de la République azoko benga état de droit pour a relancer appel naye pour na ba bureau naye ba o bazo kanisa ke bomengo mobali atiki mwanda ko kaka mobali atiki ekomi ya bango basa na ndenge balingi ba expulser maman na kati ya ndako bozo komona mama mukolo plus de 80 ans ndenge bozo komona ye wana bande ko balandi ya CT News to koyeba na kozwa ba explication ya lisolo mobimba. Et puis on va également profiter pour interpeller le président de la République. Il est le seul à lutter dans cette situation et à instauration et à état de droit. Malheureusement entourage n'a fait défaut. Alors, il semble que dans cette situation très préoccupante, très inquiétante, qui peut même coûter cher à la vie humaine d'une vieille maman comme elle est à nos côtés, il semble qu'il y a un des gens qui travaillent à la présidence qui est derrière les dossiers et oiseaux qui ont empêché tes dossiers et aboutir à l'objet. Il y a Zali Likolo et à justice. Oh, il y a Kolobande justice et Kosala. Alors, depuis quand justice et Mboka est comment à la merci d'un individu, ata Fachi Mokondi Mboka justice Zali Nakati Ali Bengana Yete. Dengeni ni bato bazo collaborer na ye justice Zali Nakati ya Mabengana Bango to la Kobalandi ya CT News Nakati ya émission Oyo Mama Boulemba Mbote na yo. Mbote mama. Mama oye bisabiso kombo na yo nani awa tozali pa na yo et puis oye bisabiso zali veuve mwasi ya nani? Naza mwasi ya Boulemba Katumba Célestin Léon. OK. Mobali nanga abalinga tango abalinga ye nanga ana Kishasa. Tovandi na ye nakutaki na bana misatu ngande mtu na boko libana wana. Sikoyo papa akufi. Papa kufi atikaki biloko atikaki ndako mibale o ngana zovanda na oyo ya citronnier numéro 1 na Gombi. Bana bake kofunda nga bafundinga na bondela kibango ngana mama ya lokoso te muntu akosa bino te tozela papa kokisa inane na mabele bozongi boye to vandi na mesa to suloli to yokani papa tikeli biso ndako ndako wana soki bazofuta biso nga pe nazozwa bino pe bozozwa bao bazali awa te batika numéro na bango ya ba compte na bango na banda ko verser mbongo na ba compte na bango bana bandimi na tika mkongo na zongi boye na kendo kundaleki na bango na nini na France na zonga na ba procès to bandi na ngaliema na ngaliema na gagner bango tokei na tribunal ya Gombe na gagné bango bakamati dossier la keotika na cassation na luki ti na yebike dossier za na cassation na ke kuna na gagné bango na cassation nana ba jugement nyonso mama nana ba jugement nyonso tina ya cassation. Mais sikoyo tozo bunda poto bimisa bato bazana ndako bato balingi ko bimate eza un certain indien aza chef ya ba indien o bazana Kishasa mobimba akamati neve na ye atie na ndako kuna atie na ndako po batekela ye ndako ngalobino ndako eza oteka te ndako eza oteka te indien wana azo corrompre batu na justice eza ngana na ba document na nga nyonso document na ngeza propre mama mais ba o bazo tambola ba faux usage de faux bazako ko soutenir bango ngamu tunazana ba dossier ya vrai baza ko soutenir ngaite ozoyo ka mama sikoyo ezaka soki na kei na bureau boye na parquet kuna o mona kaka
basambisio juge yo na sima batikali bapesi ba enveloppe na bango omoni dossier na yo evandi ngana zoluka nde basele citoyen numéro 1 na sina salisaki mikanda nyonso mama tozoloba mikanda eza na bureau ya procureur général ya juridiction ni ya nini babenga cour de cassation te ya cassation te na tribunal ya grande instance à Gombe oui balingi ko enani toyokani bayebisinga ke nani papier na yo eza na bureau ya procureur ti lelo mama procureur signé mukanda wana ya ke oso kenda déjà okutani na procureur po tunaye na kendaki na procureur alobi na nga mama kende vanda kende vanda mikanda eza pa juge azo préparer mikanda wana soki asilisi aye nango na bureau na nga na kosigné ti lelo mama 6 mois yango oyo ti lelo eloko moko te ezosalama yango wana nazotuna na bakonzi ya mboka mokonzi ya mboka alobaki ke état de droit eza na Congo te état de droit eza na Congo te mpo na nini nani indio eza na kati ya ndako avant tobanda baprocès nyonso alobaka na nga alobi likambo moko alobi na Congo justice eza te mutu akoganye jugement kaka mutu aza na mbongo me nga na mobola na mbongo te lokwa bango baza na baenveloppe na bango yango wana toza ti lelo mususu mbangula raf oyo atongi ekole ya nini informatique napekisaki ekotonga te ndako oyo eza ya succession eza na baproblème mwa mbali wana asali mutu makasi atongi nake lisusu na parke na fundi ye basambisi biso na ye nga alobi bima oza na droit ya kotonga ndako na yo na nini oyo te ti lelo bazaka bazopesa ba enveloppe na bango atozoloba na yo lelo mama ya soki 3 semaines po bakende okutana na juge oyo aza na mukando nazoyebisa yo procureur asengaki bakendelaki ye na enveloppe ya $3000 juge ayebisi bango na osimba na ozwa mbongo na bino te na osimba mbongo na bino te ti lelo mukanda wana basigné yango te ezaka na bureau ya nani ya procureur mususu nde nani ye nani oyo avocat ya présidence azolobaki aza kombo na ye Taylor Mbayo azosoutenir bato baza na kati ya lopango azoyebisa bango ke bokobima te nga naza intouchable naza à côté ya président de la république mutu osala bino eloko aza te maman toke na malembe po bandeko fo ba sosola tozomona vraiment ozali très préoccupé pour les Cameroun wumeli plusieurs années maman ko yebisa biso yo na papa Bulemba bobana ki quand biso na papa Bulemba to balana ki na 1996 OK balana ki na yi to balana ki na wala sikoyo mwasi musuli ya basi babala akenda oyo baboyani depuis 1966 baboyana nde papa Bulemba aye kobalanga abalinga déjà basi babalanaki baboyanaki ayebisaki nga teke abala abota ozomona ntango nakomi kaka na Kinshasa nde naye kokuta wana yo utaki wapi nga nautaki Mbujimai nde naye kokuta bana nga lobi naza lisu na eloko osala te bana baza kaka bana nga navandi na bana nakolisi bana mwana liboso nakutaki ye na 3 ans ya mibale nakutaki ye na une année et demi ya misatu nakutaki ye na 7 mois ozomona nakoli na bana wana mama bango aki wapi mama na bango azalaki kaka na Kinshasa basi baboyani na mobali papa alakisaki yo preuve ya divorce na bango oui apesi nga mikanda ya divorce ntango bana bake kofunda nga mikanda wana eza na dossier na nga epa ya avocat ya divorce ya mama na bango na papa na bango wana bango bazalaki na bana mike mais lo oni esali ke ntango bakoli baya kobalukila yo moto obokolaki bango mama kasi yo moko oyebi ndenge biso bamama tozali ti bana babaluki bamoni sikoyo mama na bango akomi bien ti akomi mama na bango ntango asundolaki bango bayebaki te ye nde moto azotindika bana alingi azwa bien na ye mais bien mama mutu asi akei
baboyani na mobali 60 ans après mobali aye kokufa mwasi wana zonga lisusu ke azana ba droit na ye ata bino moko est-ce que azana ba droit na ye azana ba droit na ye te ba divorce na mobali ba divorce na mobali na mikanda ya divorce bazolo ba ke mikanda wana na salisi ngana yebi ndenge basala mikanda ya divorce mama ngana l'état te nga mikanda na nga ya mariage baza ko ignora ngo bazolo bake akenda obota bana kote mususu ye mwasi wala basi ba divorce na papa Bulemba basi divorce mama oyo kite ba divorce na 1966 mobali aye ko balanga nga na boti mwana nga liboso na 70 na 67 uzomona mwana nga liboso za mwana 67 sikoyo na nyoka mina mobali wana titi na ndenge maladi yeko zo mobali ayeko kufa akufa na nini akufi na 96 tawa akufi na 96 wana mwasi wana wakenda abota kuna na bana yo bokola ki bayaki matanga bazaki wana te mwasi za na France mwasi aza na France kaka bana nde bato bayaki bana nde bato bayaki aona Kishasa alors tant bo bayaki bo fandaki bo sololi ke non lo pa papa tiki to ko kabola to testament ekomami ke lo pango etika les abwe bobwe te tango to kundi bakundi bamemi papa na bango bamemi papa bakei na ye po azaki chef coutumier bakei na ye na mboka po bakende kunda ye na ndenge ya chef coutumier bakufaki mokolo moko na mwana nga ya suka mwana nga akufi na France papa kufi awa na 20h mwana kufi na France na minuit ozomona mama na yeba kite na yebi 2 jours après nde ba benginga ba yebisinga ke mwana zate mwana kufaki nde na yebisi bango bokunda te na zoya na ya kokunda mwana nga ba memi papa ba kei na ye ngana ba di démarche na zui visa ya 2 semaines na ke na France na kundi mwana kaka la kozonga na sala ka 2 semaines na kozonga na ba procès wala okuti bana ya mwasi akenda nde babandi procès mwana oyo ya mwasi akenda ya mobali na ya mwasi aza na Afrique du Sud nde bakenda ofundanga na papa leki na bango asi akufa bake kofundanga bake ofundo pona nini bafundinga bake kofundanga ke bazwa biloko ngana na droit biloko te biloko za ya papa na bango na mama na bango ngana na droit te ngai naza ndumba ya papa na bango abalanga te uzoyoka ndingi likambo ezala kibongo siko actuellement mawa bango alobaka nini po mawa bango yebi ki basi ba divorce alors aza na droit sur ba héritage wana te azoloba nini mama kaka na makambo ya ba parquet oyo mama na bango pe akoti na likambo yango ake kosalisa mikanda ya faux usage de faux ozomona yake o baboyana kina mobali te mobali atindaki na poto pona état na ye ya santé yende mwasi ya liboso yende mokolo biloko tango mobali abalaki nga kutaki mobali na eloko te biloko nyonso tolukinga na mobali na nga ozoyoka mama mama na bango aza na kati ya dossier donc mama bosombi lopango wana déjà mwasi alasi akenda kala mama na mikanda lopango to into yeba ko mama ndenge ni kombo ya banani na banani eza na mikanda lopango wana na mikanda lopango eza ka kombo nanga na mobali nanga Bulemba Célestin Léon na Kapinga Angélique eza ta na kombo moko te ya mwana ozomona eza ka ngai na papa mais bani ndenge nini po mama akenda déjà baluka susu aya kubanda koluka mama abanda ko koluka lopango ya yebi ata ndenge banda kitina ndenge somba miti mama yo moko yebiti eza lokoso eza lokoso omoni na biso baluba soki bosi boyani na mobali okoki kozonga lisusu te ke o boye na boye boboyani oke yo boti oko ozongela so mobali te oyo azosala ayebi yango te parce que na baluba soki bosi boboyani oke osala vie na yo mobali tikali asali vie na ye oye kolia biloko ya mobali wana mama ekoboma yo na ndenge nini bosi boboyanaki yo ke osala vie na yo mobali pa tikali azosala vie na ye eza te ke ngai nakutaki mobali na lopango na ye kokota na ndako na ye non ngai na mobali na ngai nde topesani ide tosombi ndako wana tosombi ndako wana mama na ngai na makila batu te tosombi ndako wana na kisi te tosombi ndako wana na crédit ya banque tobanda kozongisela banque mbongo na ye ozomona wala papa azalaki nani papa azalaki nani
administrateur na Komingem et pas Moule Kaliboke. Papa Zalaki commissaire au compte na Sozir. Papa Zalaki na nini oyo ya babato nini compagnie maritime congolaise. Les rentes ozaki na Zaire. Ozoyo kamama. Papa asali misala ebele aye kosuka na misala ya ki député. OK. Donc akufi député national. Akufi a tikala ki député babenga bango ba nani ba député ano honoraire. OK. Ndenge to somba ki lupango wa. Siko papa tango akufi mama ayebisa ki nini pour la suite. Na yebite ska doki ta ko sula na ke bana wana ko gérer bango boye ko sala bango boye to ayebisa ki omwa liloba. Papa yebi abando yisanga mama. Ayebisa ki nga lobi Angélique lopa kutu tango mobana ngaza ki vivant ngande mtu bando gérer bandako wana ngande mtu na bandako signer ba contrat na ba locataire ozomona mama mobana nga bando yisanga alobi ngai atana kufi mapango mutu amekate ateka ozoyoka mama mikolo nyonso mutu amekate ateka oya komeka koteka ni lopango ya citronnier ni oyo yo vandi na kokota na libumu to kende nayi eza bien na tikeli bino mutu te ameka mikolo nyonso banda lo bakambo wana mama nanga kapo mwana omoni trésor tozaki naye mwana wana azati na maloba ya papa na azoloba na kati ya azobela azoloba mutu akomeka koteka lopango moko na kokote na limuto kende nayi biloko na ngai eza biloko eza souvenir eza biloko akoteka mais siko ba ye mwana ya mbanda wana mwana yo bokola wa mobali wana alinga teka ngopona nini kasi zuwa te mama zuwa mama na inde mutazo tindika yeba teka mais est-ce que ayebi teke ko memele libabe ayebi est-ce que oyebi si bango mama oyebi ko soki basi ba mvute yo est-ce que ko bange eloko bange eloko mwana wana kombo ni nani kombo na eza Kongolo Bulemba Kizito nani Kongolo Bulemba Victor ya Kizito ndo papa na ya pesi ya kiye ya Victor eza kombo ya ndoi o ba pesa kai afanda wapi afanda na Lille na nini na poto azana mwasi na bana te azana mwasi na bana sikoyo oni azoluka vraiment azoluka ayebisi yo nini ke aza déterminé ateka azwa mbongo to ayebisi yo kaka balingi bango batika nango alobini ye amitié liquidateur OK amitié liquidateur tant que na justice sambisi atali alobi non muntu akoko tika la liquidatrice eza mamoyo parce que aza mukolo uzomona aza mukolo na yebisi bangonga alobi non lokola batinga liquidatrice problème ezate ngana koteka biloko akufana bino te ngai na lingi nde tobimisa bato baza na kati ya ndako tokotisa bato ya bien to banda kopartage bambongo alingi te lokola ye amitié liquidateur azosala makambo na yo wana amitié liquidateur siko ye atie balocataire ya indien kuna ye nde mutu atiki indien wana akotisi na moluba wana raf mbangula wana siko rafu wana na indien mutu azo soutenir bango ezali Taylor nani siko Taylor auti wapi po abimaka boyemba mo ayebi kama ndeni na kende ko yebisa ye bango nde bato alukiye ti bango nde bato alukiye ye Taylor obi azanani Taylor aza avocat na bango aza avocat ya mama ya bana wana ya oyo na zoloba oyo aza na Lille wana na indien asala wapi Taylor asala na présidence okopesa komone mobimba kombo na eza Taylor Mbayo asala kuna la présidence asala kuna na présidence et puis aza professeur na campus na Inikin esali combien d'années banda bobandi makambo ya dossier na justice oyo 9e année o tozo kendo 9e année bango bazali kaka na Taylor banda kala wana Taylor ango na yoki abimi kaka mikolo oyo abimi bazalaki na oyo avocat mususu oyo nani amongo aza bome bome wana nde anyokolinga salinga boye aza na problème atozoloba anyokoli azoloba
tango baoteka baza déjà na muntu na bango baotekela lopango ya citronnier po balia ba pourcentage na bango alobaki na parquet alobi soki toteki ya citronnier tokiti na mbinza mama wana kozanga ye akozwa te eloko te boma wana donc alingi bawa na citronnier po baye koteka na place yo na place nga nazali ndako tango papa kufaki atikaki yango inachevé nga nde mutu nasali biloko oyo mama nasali biloko oyo na modifier ndako na ti locataire pour na zwaka moyen kolia na moyen na silisa place yo kutinga na vandi ozoyoka papa tikaki ndako boye te siko mikanda papa tango akufi mikanda ya yo ya libala ezali yo la papa ezali na justice osio la kisa ngo balobini eza na kati ya dossier mama eza na kati ya dossier na ngai epa ya avocat mikanda nyonso eza na ba jugement nyonso eza wana mikanda na ngai ya mariage eza wana bazoloba ke mariage na salisi mikanda ya lukuta eza ya solo te menga na sali mariage na mbali na ngai awa na ngaliema asali awa na ngaliema batémoin bazalaki na libala batémoin bazalaki mais batémoin nyonso bakufa batémoin nyonso bakufa bakufa bango nyonso batémoin bazalaki na likambo ya baprocès oyo bakufa ezalaki abe moko na semeki na nga moko bakufa na témoin na biso ya libala akufa mwasi naza na ngambo awa kaka na quartier na biso na ngambo kuna ye pe akufa mwasi ne pe akufa te mwasi azali mo akoki kotémoigner makambo nyonso mwasi na ye mwasi ayebi te me naza na bafoto ti na bafoto na bapreuve nyonso ezaka na kati ya dossier ya ba jugement na nga wana awa sikoyo obengi caméra ya CT News eya koyoka yo posa na yo ezali nini mama posa na nga mama ezali bato baza na kati ya ndako babima ozomona babima ndako eza ya bango te ndako eza ya ngai batante po bateka nga ndako wana bazokoka te parce que bazokende na cadastre bazokende okuta mikanda kombo na nga na ya mobali na nga ozoyoka nalingi bato wana babima indien nga nakokende na inde mama nakende kobotola indien ndako nakokende na inde nakende kobotola indien ndako te mais indien wana kangami kaka wana lokola ye aza intouchable batie pa ya chef na bango ya baindien po basomba lopango eza ya koteka te mama eza ya koteka te mokolo biloko alobaki bateka eloko na nga ata moko te ozoyoka obanda koloba autrefois papa ayebani na Etienne Tshisekedi ndenge olobaki oui bazalaki badepute bayebani bien ata ye président de la république ayebi ndako wana ata mama na ye mama Marthe ayebi ndako wana ya citronnier numéro 1 papa Tshisekedi abandako ya wana bazosala nini ba réunion na bango ya IDPS ozomona mama message ya suka okopesa pa na président ya république po yene mutu azoloba makambo ya ba état de droit okope kokotisa na première dame alobi azali contre ba violence nyonso faite aux femmes au pe ezali kaka violence po ezali héritage oyo ozwi na souffrance yo na mobali na yo bosombaki elelo babotoli oyo yango mama message nini ozali na yango mpona couple présidentiel nga nazopesa message na papa na biso mokonzi ya mboka nasalaki audio na Chiluba c'est mieux na Chiluba ndinga mbila tatu aditunga kudi Félix Chilombo wa Tshisekedi wa Mulumba mumanya lupango wa citronnier bien mulumanya tatu enduvu lwakaba kubayikila ni papa Bulemba Celestin ndi mwelambila papa mva mwenza audio mukudidila toni mama Marthe bwani nyede ayiko kupatwila ibantu bali munzu wa mu récupérer bien bia bayani chimumona réaction en chaou mwato ndindila papa udi mwana tulibalela udi mfumwetu adi tunga ngambuluisha koko pomba ba étranger badi bala batumwenesha mpaji mudi tunga mshindo mema ndivevu chena ni muntu ngambuluisha chena ni muluma bana bonso babamfa ndimushala ni bana anu basatu papa wani ngambuluisha koko ndima mweba ndimwenza mwana mosi bwani mfika kudi bwani ni madosi ani nkuleja usungi dila koko kakwena na shamuntu mundu ngambuluisha tu ndimwenda ku tribunal ndini mikanda yani yonsu papa ngambuluisha mfamu ya toni momuli mete ndima mweba bwani mona ana ni mamweba ngambuluisha badi bankale babenga bakumbweja
kuchibi ba mwana ni mama Marthe ki chindi nkulomba chenchi kwa chindi nkulomba to papa ni mama mama nangai oza mama ya mukonzi ya mboka oza mama lokola ngai salisanga mama na yo nalalaka te na komi na ba maladi kilikili ka likolo ya lopango wana ya citronnier numéro 1 bato baza ko jouer na lopango wana batu misusu oyo bamwenelaki yango atapasite nga mokolo lopango nazonyokwama yango wana état de droit papa lobaki yango oyo nga nazonyokwama boye papa naza na mbongo akofuta kokotisa po zongisela nga lopango wana na mbongo te nga nazosenga yo kaka ke zongisela nga lopango pesa ordre na conseiller na yo wana Tailog wana oyo azosala misala na kombo na yo azobebisela yo réputation papa azobebisela yo réputation Tailog wana aza moluba ye kaka soki abotamaki na mwasi te makambo azosala akofuta yango atandele ata na nsima ya bambula ata toza lisusu na mokili oyo te. Merci papa nde eloko nga na sengi yo naza na eloko mosusu ya kobakisa wana te mama. Merci beaucoup, maman Angélique. Maman Tolobika, vous en a courage. Toujours qu'on espérer que le dossier va aboutir finalement pour plus de 9 ans, près de 10 ans aujourd'hui. Et ça dit facilité. Santé économique s'est détériorée à cause de problèmes. Vous en a courage. Donc, on va partager émission pour bateau, bazali na likokia ko apporter au soutien. Basala yango. Bande kubino ba inyo so bolandi émission yo message ezali clair. Maman veuve Angélique Boulemba. Moi si ya ancien député, ancien commissaire à na Kinshasa, membre pe ya UDPS, wana UDPS tango bandaki na ba 13 parlementaires bandi asika. Papa wana zaki na kati ya bateau yo, bazaki ko sinzi la zinga ya UDPS pour parti et botama etambolisa. Mais lelo, on a l'impression que tous les gens qui bénéficient de l'UDPS sont les gens qui ont connu juste le président de la République. Non, mais si l'UDPS n'a pas existé avant, Batona Balinga va présidenter. Alors, président, ils ont imaginé la cause à la suyer dans Makambabo ici, et seulement si les conseillers là est dans la présidence, j'espère que ces messages vont vous parvenir. Maman, la première dame, avec tous les respects que nous avons pour vous, une veuve est en train de payer les prix à Iloko à Salité Awa. Maman ko peut sa numéro na contact au cas où bazana a besoin na ba na ko contacter yo mbala moko numéro de téléphone ezali eza 085 15 48 506. OK. 085 15 48 506. Voilà, numéro de téléphone. Yangwana au cas où vous tombez sur vidéo et moutement vous allez na entrée facile na présidence, entrée facile na fondation Denise Nyakero. N'hésitez pas s'il vous plaît de partager. Apportons tous les soutiens qu'il faut à cette maman qui est une veuve. Et c'est mon nini bato bazana mona muto akufu nelo ya yote melo ya yemoko yondo occasionné liwanaï. Alors d'une façon ou d'une autre, Dieu peut toujours nous les payer. J'espère bien qu'au nom de l'état de droit pour tout le bango chaque fois, comment vous expliquez que ba indien ba yaka ko dicter biso ba loi na mboko ya biso moko. C'est inexplicable. Aucun Congolais n'ira déjà acheter une terre en Inde. C'est impossible et c'est interdit aux étrangers. Si vous Congolais wapi akoya bana nyoko la indien ndenge bonsa mama abiso ya veuve na Inde en plus et que non ba juge ba tribunal ya Inde est à la faveur ya Congolais. Ça peut pas se faire. Atabino ba juge au bozarana ebite vous faites corrompre je sais pas moi par quoi. Bon quand vous yango bato so banana ba souffrance. N'acceptez pas de manger bon ya ba certains indiens pour na rotia maman on a péril parce que d'une façon ou d'une autre bon foot yango atabino bo foot ba bino ba ko foot yango parce que le bien mal acquis ne profite à personne mais ne profitera jamais à quelqu'un. Bandeko en tout cas ba juge vous tous qui êtes concernés dans cette histoire. Bon moi maman Angélique Boulemba certainement bino ba juge ebele bo reconnaître elongoyo. Alors bon kanam toebike bino bozaka ba futa biso bien tête ça nini tout ça et vous vous faites corrompre derrière cette histoire ba foot partout au Congo on ne paye pas les gens bien. Les gens souffrent également partout. On mange pratiquement les mêmes choses pour toi na ba moyen té. Alors tant on bo bandolinga bo bana sacrifier ba congolais pour ba indien ba pesa bino quelque chose, vous n'allez rien gagner, rassurez-vous. Vous n'allez rien gagner. Maman ye veuve azokolela. Bandeko, au moins une veuve azara moi si nzambe.
mutu aliesaka veuve mutu aliesaka orphelin eza nzambe. Bible lobi na biso soko ozoko attaquer veuve ozoko attaquer nzambe, ozoko attaquer orphelin ozoko attaquer nzambe. Alors bino ba o nyoso o ba kombo etangami awa boyebi ke boza concerné. Biso par na biso to partager vidéo oyo et comme musika. Mais si jamais les gens de la présidence tombaient sur cette vidéo, n'allez pas chercher le monsieur qui est cité là. Non, dites au président de la République que son image est détruite par les gens qui sont dans son entourage et que ça peut entacher. Si jamais il était réélu, ça peut entacher sa réélection en 2023. Il n'est pas président qui a appris à des personnes il n'est pas président qui a appris à conseiller autour de lui. Il est président pour tous les Congolais. Il est président pour tous les Congolais. En tout cas, président de la République, to sengi na bokonde na boto signonso to zali na yango pona yo. Mais quand on va chaque jour, mais quand on nettoie l'entourage pour les kamboaboye, au moins maman oyo. Elle pleure aujourd'hui, elle accuse les gens. Mais tant que Bino a besoin de pouvoir et résoudre les cambo, ça est solution, elle va commencer à vous maudire vous tous. Alors comme Bohouti Nandela, Bassi, Bohouti Naba maman, tout ça, et qu'on échappe Binoté parce que elle c'est Dieu qui est derrière ou devant elle. C'est pas l'homme. Alors au Seigneur Nabatunyo, Sona Bana ya Mbanda ya maman Nabiso Angélique, réfléchissez et revenez à la raison. Le linge sale se lave en famille. N'allez pas exposer votre parcelle. Papa Bino a sala qui boyena maman Angélique Basomba qui pour na ba indien. Indien bon ça on a indien na faveur à Congolais. Alors bon yokana. C'est votre maman, c'est elle qui vous a élevé, c'est elle qui vous a éduqué. Beaucoup de maman. Comme ça, dans quelle mesure vous résoudre les situations, même si vous allez décider de vendre, que ce soit une décision commune, lever option. Et pas de cette façon-là. Parce que nous qui croyons, nous savons ce que c'est le pleur d'une veuve. Vous avez intérêt à revenir à la raison. J'espère que cette vidéo est comme à un niveau, il y a l'icolo et que na maman Marthe pour maman vous expliquer à maman Marthe bien. Et puis vous les gens qui êtes là en train de mettre des barrières, montoya kutana maman Marthe boboyi, montoya kutana maman Marthe bozongisi, maman Marthe avance maman abino moko, baninga na ya génération bangoye. Maman azoko senga, bo fungwela ba porte au moins avant que les pires n'arrivent, qu'elle voie clair dans cette situation et qu'elle sache comment s'y prendre. Tous à côté à raison et pas côté à tort. Voilà, bandeko balandi maman to pesina nous merci. Nandengo zui makasi pour aux appels autres bien te mais zui makasi à quoi expliquer. Topesio sous courage, nous espérons que la situation va aboutir favorablement. Merci Nabino Bainga sur Bolanda qui émission oyo na sengi na biso no so tabino ba obotala ka bo s'abonner te bo partager. Atabino ba to linga ko emete bo partager. Bino ba to partager te bo partager pour biso no to sangana comme un seul homme to luka solution na problème maman na biso Angélique au cas où la situation évoluerait to kozonga susu awa pona koyeba na opesa bino ba précision. Merci na Bertin ou la accompagner ki biso na partie technique. Tokutani na mbala sima matondeming.